Mbote mbote na bino banso balingami. Lelo tozali mokolo monene mwa 17 ya sanza ya yambo ya mobu 2025. Ezali mokolo oyo tokokundolaka liwa ya Nkondo Lumumba, moyangeli ya yambo ya ekolo Congo. Lelo ezali bongo mokolo bayini ba ye ya politiki babomaki ye na etuke ya Katanga. Abotamaki mokolo mwa mosala minei o mwa ibale ya sanza ya, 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 ya sambo na mobu 1925 o mboka Onalua na Katakukombe o etuke ya Sankuru. Mpe baboti ba ye bapesaki ye nkombo Taosa Lumumba Isaïe Tasumbu, elobi bongo moyemi asimba bati, kasi basusu liboso bakomaki te nkombo na ye Elias Okita Sombo. Kasi biso tokoloba awa mpo na nkombo Lumumba Nkaka. Ntango ekomaki te akota kelasi, nde sango ya mondele oyo ayambaki ye abongolaki nkombo na ye mpe akomaki o mikanda Lumumba. Mobonga wana ya nko etikala. Tosengeli koyeba te nkombo nyonso ezali na biso ezalaka na ntina mpe nkombo mingi ya batetela ebandaka na lo, na lu te. Yango ekolanda lokola lokota la bango ya otetela elobamaka. Kasi uta wana, lokola nkombo oyo ekomamaki o buku na ye ya leta, batikala kobenga ye se na nkombo ya Lumumba. Tokobomba se te uta balongolaki ye na bokonzi, bamokangaki o boloko mpe batindaki ye na Katanga, esika bayini ba ye bazalaki, mpe kuna babomaki ye na mboka moko pene ya Lubumbashi nkombo Chita, nkombo Shilatembo na Kambove, elongo na Joseph Okito na Maurice Mpolo, baninga ba ye ya motema kati ya etumba eye ya bonsomi ya ekolo. Na yango, mpo na koluka koyeba makanisi ma ye, tokobongola na Lingala mokanda moye akomaki uta boloko, mpe etikala lokola malako mpenza ya kilo, malako mpenza ya litomba mpo na molongani wa ye, Mama Paulina Opango, oyo atika biso, apema na boboto, na bana ba ye, na mpe banso na molongo baye bakonyokwamaka mpo na boluki bonsomi bwa bango. Molongani wa ngai wa bolingo, nazali kokomela yo maloba maye, kasi nayebi te soko makokomela yo, ntango nini makokomela yo, mpe soko nakozala na bomoi ntango okotanga mango. Kati etumba mpo na bonsomi ya ekolo na ngai, natiaka tembe na ngonga ata moke te mpo na elonga ya suka ya likambo eye ya litomba oyo mpo na yango baninga ba ngai na ngai moko elongo topesaki bomoi bwa biso mobimba. Nzoka oyo tolingaki mpo na ekolo na biso ete ezwa bomengo na yango na efandeli ya malamu na bonsomi nyonso, badongolo miso ya babelesi na baninga ba bango ya Eropa, baye bazwaki lisungi ya kati mpe ya libanda, lisungi oyo bayebaki ntina to te kati ya basali ya lingomba ya molongo, lisanga liye oyo totiaki motema na biso nyonso ntango tosengeki bango lisungi, bango bana balingaki yango soko moke te. Bapesaki kanyaka na bana mboka basusu, balonaki lokuta mpe bapakolaki bosoto na bonsomi ya biso. Nakoki koloba lisusu nini? Soki te kati ya liwa to na bomoi, nsomi to na boloko, na mitindo ya babulamatadi, bomoto na ngai ezali na litomba te. Ezali nde Congo. Ezali baimboka ya bwale oyo babongoli bonsomi bwa bango na boloko moko oyo Bakotalaka bango na libanda, ntango mosusu na mwa mawa ya litio, ntango mosusu na esengo mpe bakosepela. Kasi kondima na ngai ekotikala libela kaka makasi. Nayebi mpe nazali koyoka kati na ngai moko ete ata ndele bayimboka ba ngai bakobengana banguna ba bango banso, baye ya kati mpe ya libanda. Bakoteleme lokola moto moko mpo na koboya basali ya linyango mosolo oyo ya bosoto mpe nsoni mpo na kozongela bonsomi na bango o nse ya moi moko ya peto. Tozali biso moko te. Afrika, Azia na bansomi ya bikolo biye bisila kozwa bonsomi ya bango na mokili bakozala ntango nyonso na ngambo ya bai-Kongo baye bakotika etumba kaka mokolo moye badongolo miso na babuni ya bampaya na bango bakozalaka lisusu te o ekolo na biso. Na bana ba ngai baye nakotika, mpe oyo ntango mosusu nakomono lisusu te, nalingi baloba na bango ete ndaka ya Kongo ezali kitoko, mpe ekozela na bango se lokola ekozela na moko moko ya bai-Kongo ete basala mosala ya litomba monene ya kotonga lisusu bonsomi bwa biso. Mpo soko bosembo bozali te, bonsomi mpe bozali te. Soko lisambisi ya sembo ezali te, bonsomi mpe bozali te. Mpe lisusu soko lipanda ezali te, bansomi mpe bazali te. Na yango, atako minyoko yango ya ndenge nyonso, nakangaki se motema. Namilelaki te, mpo nakolinga kutu nakufa nsomi na lolendo nyonso, na kondima oyo ekitaka te mpe na elikya ya makasi na ndaka ya ekolo na ngai, na te nazala na bomoi kati ya bowumbu mpe kotuka mitindo ya litomba. Lisolo ya molongo ekotatola ndele, kasi ekozala te lisolo oyo bakoteya na Bruxelles, Washington, Paris to na lingomba ya molongo, kasi nde oyo bakoteya na bikolo bikangolami na badongolo miso na balandi ba bango. Kolela te molongani wa ngai, ngai nayebi te ekolo na ngai oyo ekonyokwama mingi ekoyeba kobatela lipanda mpe bonsomi na yango. Bomoi molai na Congo, bomoi molai na Afrika. Patrice Lumumba.